Ganga Bama! Mimi nyoso! Oba liba mbunga peple. Alibitre ya peple ye wana mukati makambo. Sina kati machi. Suno nini ango lisusu boholu ka lisusu. Merci beaucoup batata ba mama. Na pesi bino mbote. Bisika nyoso bozoami boza kolanda biso partout dans le monde. E sengo mingi yako se retrouve liboso na bino. Oyo na kota kanakati ya bandako na bino sans kosenga autorisation. Mais na amour ya Congo nde tokota kanakati ya bandako na bino. Bo continue toujours ko partager ba émission na bino. Pe ko komele biso e ko sala biso kitoko. Nzambe na lola apambola RDC. Apambola nde konyonsu Kongole wasala ka lit. Avant que 4h, 5h, il y a la mouki a ke koluke la bana matembele. Le lobo moni plateau est changé. Na yambeli bino, moi na mboka moko, ndeko, Kongole, de père et de mère, ou pa se pelaki, aya mpe na kati ya invitation, na plateau na biso to beta moi ma solo etali, mboka. Avec na ye, nde togo yambele bino, poto ye baba sujet, ou togo debattre mkolo mwa lilo. Na ye togo solo la ma solo ya Kasai, na ye togo beta ma solo ya ndeko oki kalonji oyo kamem ako sale mpe mwa ba misala moko e kumona na kamem na misu ya batu puisque ya za parmi batu ba ceinture na ye o bazalaka toujours na ye toko zanga pete ko beta pe mwa li solo etali ndeko oki Stein Kabuya na makambo etali seni ya wana ba sujet to rappele binoke to bengeli mwa na mboka ndeko boni. Ndeko Boni, bonjour. Bonjour, arbitre. Boni. Kimia eza nango na ngolo anzambe? Na sepelo mwona yo. Nga pe na sepelo ko mwona yo malke na landaka yo kana bilili melelo nga mwona na lobi na kita na terrain na plateau na yo. Na meka ko beta no masolo fara fara. Yo po sepela na arbitre. Na sepela na arbitre po emisye na yo e mwoko ezo eve ebi soba conscience. Si tout tango zo lande la ba miyibi. Mm. Ato mwoma so beti si flobi karabango. Mm. Yo go to legina IGF na minute oj. Ya solo go. Ah, bon ta mon IGF a ki makasi flenda. D'abord siffler d'abord et comme vous éveiller conscience ya batu. Donc il faut bandoyer ba ki à tout moment so beti moi siffler wana. So ils que vous a DG mon go quelque part. Siffler na so beti mbala mon go kozonga jikobi. Ah, siffler mba beti ba lobi nini. Kanga bango. Ba kanga banani. Ba ba mi bi amboka. Ba ba pi ya gamboka. Bonne santé. Te ki mieza nango. Nous en formant. Boni na terre jaune. Terre jaune, ils en ont normal. Quand ils ont mis ça, ils stoppent pas. Quand ils ont mon aki bato banda ko loba. Eh, chef de l'État, boy qui s'est mis ça là. Mais na boka si amo na boka honorable qui kalonji mis ça les zongi à 100%. Ceux qui ba caméra et qui tient terre jaune beaucoup t'as dit que non. Ba komi ko longo la ba salité nyo se zagi na ba caniveau. Ba nini ya OVD. Ba anje ya OVD bando kota déjà. Mis ça les saisons na 100%. Merci. Bonne santé à Honorable Oji Kalonji. Honorable Kalonji, Libanga. Libanga. Waouh, wow, wana za Libanga. 100%. Tika kabagate. Donc, Libanga ni ngolo batege muntu akabagate. Honorable aliaka da muntu nyonso. D'abord, lui d'abord fait d'abord la politique de la proximité. À tout moment, soit au bengé ou soit n'importe qui soit bi, na la posa na kuta na Honorable Kalonji. Okomona ye, akuta na ye. Waneza normal, waneza flatterite. Politiki ya mwana. Paske ye o jiri. Mbero ngoni na mwene kaka, alo, chombo ilili na mwene ayambi kamem. Yango wana ndi politiki biso to ye nango. Ekomi politiki ya proximite. Tolingite ba politisyon ba zaga fandika na biro. Azo yu kaka mwa mali na ye azaga chanje klimatizer na ya tche 18, tche 16. Me ye azaga sur terrain. Preske chak jou, sogi mwoto wazana posa na ye o kontakte kabo ye. Ako kita sur terrain pou asankere na problem yo zanango. Magambini no kikalonja ko salele bino boye boko lande sima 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 bino ba jeune nyonso ya terre jaune fo bank boko landa ka ina sima nini yango ezo interesse bino pe na nzela ya kikalonja omoni makambo ezo tinda biso ke toza la sima ya honorable kikalonji eza lo lenge ya politique ya yena ngo politique na yende se pe nini ya kuti politique kasi politique sikoye oya yena ngo eza diferent na ba politicien to banda ko landa liboso. Liboso ko kinde be politisi apesho 500 francs za sima na ye. Me ye, depi biso to yebi ye, makamu ya mbongo izala kate. Ako ya bo ya yebi sino, ndenge boza wana, bo yeba ke tozo travaye po na kartye na biso, kartye na biso ye bonga ter jan, ezala bo ye, eko makitoke ou malukola ba kartye msus, bat msus wabana kwa anjiye,
quartier oyo sotali tozak pardon na 2015 batia biso ba poto na terre jaune mais courant ezala kité tango ya yeka boye anyati makolonai kuna s'impliquer na makambo courant courant epeli na terre jaune donc le lenge oyo yili na politique oyo azana ngo eza politique ya ba polo te ya bani te politique na eza kaka biso nyonso to soutenir mokonzi ya mboka toza pe sima na kati ya vision na ye mboka tambo. Il y a un peu de temps à salir la terre jaune. Il y a un peu de temps à la poto, à la poto, à la courant. Mais la vision de Zali na yango, il y a un peu intéressé par la terre jaune qui est là. Il y a en tant que jeune, boni bundenge ba benga yo ke boni star. Ouais ouais, nga pe en tant qu'artiste mundenge na terre jaune. Na oyo nga na boni na miso na nga. Tongo na terre jaune. Kasi na za jeune ya tongo ya terre jaune. C'est longa tobando mona tumo ba politiciens bazokota so ba koti boye boya boye ba kabelino ba 1000 francs ba 2000 francs ba ke na bango so ba yepo na ba vote surtout ba ta vote ba boya boye 2000 francs 3000 francs bo voter bango ba ke tomona dernier mana kimbuta ya ki wana kimbuta ya ka baba mbongo na désordre tozo pe ba mbongo na désordre aji ba voix ke mende ko ki kalonji depuis ya ye aye da bona politique ya proximité na peuple aya tali tso bi ndenge na azao makambu ya mbongo ezati biso nyonso to se mettre ensemble tout yana ba projet tout travailler sur ba projet ngamoko na meme le projet ya pomoko eza na quartier muke 1 na muke 2 nan passa to meme le projet to talisé awa de quartier ba to bazo tambo likolo moi nzete ndenge za wana moi ba to akotona ya koto sombu le beti bakutana ezate aye azu projet a analyser ngo a saleli bango pomoko esiko na bengba ingénieur ba yiwana basali pomoko munene na biso bilile za okotala ngo na bilile omona ki asali ba pont ya minene kuna asali de pont a part pont asali wenze na terre jaune tozali na wenze ya munene te asali wenze ya munene kuna na terre jaune kasweza cherbe wana ekufa ki yesiko aye ku wenze cherbe ekufa ekufa wenze o président Kabunda otso ene okire za wenze wana okay. Ndio ya salaki wewe ouais, ouais. Donc, Azamu Tumogo Boye, aye pour charger. Ça veut dire que ça qui centre de formation. Oui, oui, Azamu peut un centre de formation qu'on a fondation Foka, qu'on a battant à gratuitement, bah formation ni on se, ils ont la coupe couture informatique, tout, ils ont gratuit. Donc. Bah jeune, bah quoi, ça a à peu près combien en quartier? Azamu a plus de 800 quelques jeunes. Oui, on a aye bien à quartier, oui. Quartier, battant à Mogoné en Azamu Boye. Chaque soir, on a qui nous voyait que l'informatique qu'on a. Donc. Makambuya ye nango eza vraiment politique obiso tubanda ki komona liboso te oba politicien bwa ndonu mela biso. Ya me miliso politique moko oyo ezo pesa na pousse ako sala politique. Mwana mboko ki kalonji ye politique na eza ya proximité. A tout moment soki toza na probleme eza na quartier. Ye kutu toko tano kutu te ba evra na ebele paske ba aksyon na ele kebele. So oza problème na quartier boutali obi ah. Na minute oneti misalo o chef de l'état lansa ki na terre jaune yango etelemi. Okochaka telefone alito yobengi. Allo honorable. Awa quartier Mubimba. Musala oyo salela ki lobbying no makasi yango yezao. Etelemi nanu. Nini koza le salemi. Omona yebisi noka boze lana nombo temporize. Nage kuta na deja OVD. Omona dejou ya pamba. Mtu akitina deja OVD. Ba ye wana. Neti misale su. Etelema kite. Ezari na problem moko. Esalama ki liboso kuna sole ki. Esika ba motoe suka kana sikatenda. Eza ba mapang mususu batonga ki nanzela. Siko tango bazo ya na kanivo, ba jen akuna ba lobi non, ndenge eza bo imoye tolongo na nanzela, tolongo nanzela eza te, ah bon? Ya ilfo l'Etat a indemnize bango. Ba pesa ango kelke chose, ba o baza nanzela, ba kata bango, tout sa, tout sa. Nde bilogo esaye ke misale te, men a prezan, misale eza nango normal, mwa namboga ki kalonji azan forma, lobi koutu tozaye ki na ye na, na mokali, na masina, na, na pont ezala kaso kiti deuxième sorte monto ya Pascal. Tozali na esika wana lokola mai ebushaki na kanivo wana ba batu nyonso bazaka zinga zinga na mai kote ba ona ba mapango na bandako bato bandula la te. Muntu moko azu ni meona ekaka na Top Congo, tanga lela denyama na Top Congo. Abengi me lobi to kiti wana bilili ezali okomona ngo. Ko kiti za osali ka mutende ko. To kiti wana na d'abord tango ba benga ki na téléphone aya zui délégation ya batoa na meme bango e pa ministre ya ITPR tango meme bango kuna ministre ayebisa ngo non na ko peso batoa office de haute locale eza na
route numéro 1, route nationale numéro 1, moyen au VDA ya ko simba ko nezate. Il faut kaka office des routes yemoko. Lobby wana ba pesi biso ba engin office des routes to kiti wana to sankeri na situation ba kei na tongo le loba ye le lo le 28 ba ye ko kanga ba photo pour ne sikana pour na misale salema. Donc moi la mboko ki kalongi ye azana ye 5 sur 5 sur terrain. Merci beaucoup Bonistar. Toyambeli bino Bonistar, wazali moko ya ba collaborateur ya Oki Kalonji. Boyo mwana mboka ko sala misala na ezali ko bonana to pesi mbote ce ezali, honorable to pesi mbote, nzambe apambolo na motemo ezali na yango. To pesi pe Francis Tshibalabala, honorable Francis Tshibalabala, na kati ya changu to pesi bino ba mbote bele, bo continue ko sala misala ya malamu. To za ko linga unité, solidarité de façon que tome ka kolongola ba anti-valeur na kati ya chango o ba yaka lokola ba ndeke ba pumbwe eto zana besoin ya ba matembe na simanda ezala tanza le swinga ina moya tana butu na koko ba luka sima ya ndaku na kati na ngama tembele na nga na mwa fufu na nga na kolia na nga bien. Merci beaucoup avec yende tozali ko beta toujours masolo toza ko kende molo molo ndeko boni star. Oui bonio bonio moko ngamoko ya ki star ndingeni ngamoko nazana nga poser na utu silsa nzemu na nga suka ona sale mwana mboka okikalonji oui na miniso yo nazas na ponier parce que na utaki komona yo na mbujmai dernièrement ndeko boni to beta le solo moke po na kasai na mona ki yo na mbujmai nazali kosenga na ndeko Nehemi. Au moins souffrance, oyo, ils ont la carte en bougemai, bah tu n'es pas allé qu'au souffrir. T'as là qui moi image moko et ça là qui biso paye moi passi, escapé ngapé na zalaki, tobe tempé avant tobe tamo masolo tozo kamwa bililoa nezola kse ke ozalaki sur le terrain à ma belé à Bangkoko, y a des pères et des mères. Ndeko Nehemi pese biso vraiment moi vidéo wana, oyo ndeko kitaki na kasai, poto me kempe kombe ta mpe di solo ya makambo etali mpe kasai, si c'est possible. Merci beaucoup wana bo chikolanda bilili wana ezana kati ya Mbujmayi na Kasai Oriental na province Oyangai esika ndeko tozali kosala na émission Bonistar autaki kozala wana bomoni pasi ndenge zaleli ndengo moni ba mama wana ba telemi eza 500 francs azo kabela bango ba mama mi bale 500 francs c'est à chacun 250 francs décret ya souffrance oyo batu bakomo ndeko boni tango se retrouva ki devant situation wana oyo kaki nanu ndenge nini. Oui mwana mboka arbitre omoni makambo ezoleka na Mbujima il faut kaka bakonzi ba batala na Mbujima surtout mokonzi ya mboka nde nazo interpeller makasi nga na betala na musique nazai ki invité na concert moko na ki no beta na Mbujima jour yo zo mona zo ka ba 250 francs de per 500 francs de personne c'est qu'il vaut au moins 250 francs chacun ezalaki ki ezaki retour nanga tozai ki samedi il faut nazo avion nanga dimanche. Na komi esika wana kokuta ba mama ebele bazana system na bango ya ke bakendela chaque samedi na ba bureau na ba bureau bakola la tawana oui. Juste ba pesa bango au moins 100 francs chacun. Ah bon c'est au moins 100 francs chacun na mokuta na komi wana na mitaine na ah mais awa na tika na mbongo kaka 100 dollars il faut kutu na zo avion na ngana kende lobby na kosala nini na zo ba changer na mbongo. Bango ba yebisi nga isi wana ke non, yo il faut ba no pesa kaka 100 francs, 100 francs denge to pesa comme coutume. Nga bi, ah, mais montu normal o pesa 100 francs, ko sa nan gonin. O tel be plus de 500 mama. Na zo zang e pesi nga, e sali nga pasi. Na yu po sa ou li, nga nan lobi non. To sa la ta ou mwa, montu moko ba ndozoa, 500 chake. Ba lobi non, so pesi montu moko 500,
yo kokende nengo zo voyager lobi wana me biso tokotika na mokumbwana atu moma so bayiba leki na biro na biso awa bakobando se na biso moins 500 vu que yo pesa 500 kapena bino lobo bo bon choix ezate to pesa ka 250 252 personnes nde to sala ki yango bongo mais na omo ya msusu bazo benganga bazo isa ke non o ridiculiser batu so zagi na mbongo lingo pesa yango ta ebele bina bino na kaza simple artiste musicien na kendeki ko sa mosala oui on a pas zagi na ngo ya mwana na muke na na zagi na ngo ya mwana et puis c'est un message pour na ko lancer na mokonzi ya mboka ayo ba date d'abord non de koboni est-ce que les kambia kasa ezo tala ka mokonzi ya mboka mais c'est lui le numéro 1 non mokonzi ya mboka azwi mbongo ye un jour ni awuti ko kota na pouvoir a to yebi contesto mokonzi ya mboka ko tele. Mais ça la bato ma bandagi déjà politique liboso il y a Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bazalagi déjà na institution ya mboka o bazaba ndeko bakasaye to ko sa nate to ko ba sa te meya yo kanda indeko to ko to kala malamu il y a na bato o yo déjà bazalagi na politique na moyen po bazalagi na ba institution ya mboka le lo or to bele la ki lobi ke Kabila dégage o yibi mbongo ya l'état ebele mais tant to zo lo baka ke mokonzi ya mboka. C'est toujours tindika ayiba pokem do sale na bande na kasai. Le tambo no yoka. Puisque tambo nous toujours le barage mon konzi amboka. C'est que kolinga ke mon konzi amboka joa, tambo ko joa, lobi lobi o mbongo ebele e bimi kwa ke ko sala kasai. Mais le problème ya kasai, eza ka pona mon konzi amboka ye mokote. To zango senga assistance na ye. Mais to zango interpeller mon tunyo so za kasai ya bonne foi. Ke batuba ajwa tangila po Gwenu, oui, c'est ça. Opération tombée par la binoye au sang mutombo alobaka. Vuluka kwenu. Nde loko tozali ko senga. Atande ngo honorable azabo yo ki kalonje. Aye ba depe ye place na droit. Ya osa nini? Oui, yango na pini na sala. Oza ko linga ba ministre nyoso. Na le loko metu e loko yo. Na loko sa faire accorder ma loko estangi sus mo amboka o ki kalonje. Ande na za ko yebisa. A partir ya vidéo. Kando katanga maloba ndeko. Na zo linga na fine bibon. Totika kozwa charge nyonso tchela tata mokonzi wa ikulu mokonzi azala makambo ebele toyebi ke kasai eze pa na bango pe tozali kosenga ye toujours a s'impliquer na makambo ya kasai mais tobosa na te ke Kongo ezaka kasai non ko Kongo ezali bandu ata bandeko baza na bandu bana difficulté ya kosaka na ya kasai eleki quand même non ya bandu pe eleki so ba yebi so pe ya bango eza okoyoka okoyoka na son na kasai tozali kosenga implication ya chef de l'état ye moko. Mais to pense na tepe ko veye mo konzi amboka ke ba ko ya ko yiba misolo na kesi ya l'état te pona ko mema kuna puisque lobi lobi peuple a ko ganga a ko loba ete mo konzi amboka sali nini ayibi na trésor public kwa ke ndo kotonga na kasai e likambo ya kasai ezali nga na yo en tant que tozali ba kasai a bonne foi il faut toujours net ngape na otake ko kende yo pe ozalaki na ona yo zalaki na ngo ya moki ata 50 francs au cabeli moto nzamba bazo pambola moto puisque tant au tambola non nzela au somona ta 50 francs quoi à ta 100 francs mais yo so cabeli moto 200 francs mtu so benga bando ko menacer yo ndé ya wa na pédé ko lo tso tanga mwana mboka ko kika longi ouais. Yé pé tanga tala mwa vidéo yo et c'est makasi dernièrement ki nda na Goma momoni ba don otso sa na Goma ibélé bélé wana alobi cette fois-ci je vais descendre aussi à Mbujimayi donc nzamba kotilé na mutema ki tapé na Mbujimayi asalamoa geste ndinga zulu bwana ki akokita mais tozo bondela kaka nzama pesi mais le problème ko bosa la tende ko tango honorable a kolingo ko kende il faut ko yebise ki problème majeur eza ya mai mutu nyonso il faut asimba na secteur ko esengeli mai nde privilège tala net ministre José Mpanda Kabanga yo ya recherche scientifique quand même aza na kati aza membre na kati ya union sacrée mais ozo mona quand même asali lelo moi effort ya kwa ramene camion ya profondeur ya 350 mètres a ramene yango na Mbujimayi pona forage mai wane zali ofele ekoson lelo soki o kikalo jpe a vi bongo to 10 personnes bazwi omona ke e kozala avantage kati yango na ndinga na zo sala pel na ba notable nyonso ya Kasai oriental oui, o baza wa pe baza na ba o nyonso baza o ba yebi surtout ba diamantaire oui. Baza ebelao mais ba diamantaire si ba kwe bakwete bamsu bazana bozina bango bazawa bafuata na batala ba bazali ezala ba commerçant so bana misolo net muntu yo vande boy est-ce que yo zangi mboko
Na otso landa ndeko moko a outi pe mbujima dernièrement a lobi même idée a lobi bien il faut to luka batunyo to sa la caisse moko eko kendo sanga mbujima yi donc esengeli moko na moko kasi ndenga liboko na na nigerien de koboni ba nigerien ba semekale na poto bazalaka bakutanaka basangisanga mbongo na poto kuna so bazana na France basangisi basali communauté na bango ya basenekale basangisimo bazongisanga na province na bango po batonga province mais soki batpe bavandi na Kinshasa batpe na poto basangisanga mwa ilobo bazongisanga pe na province na bango omone makambo ana nde ministre Guy Londo auti kolobela yango awa alobi ki batozwa kosenga na ba ministre nyonso Mutunyo sozonga na province na la province na ye akendo kotonga province na ye vraiment coup de chapeau na Guy Londo mboyo to pesio vraiment longonye mingi na initiative wana tozali kosenga ba okika longi boza ebele ba José Mpanda Kabango boza ebele ba Paul Chilumbu ba Peter Kazali boza ebele ba Jean-Marc Kabunde kananga mbujima il faut botala ba province wana chikapu il faut botala botonga boza ebele ba CG Kabuya boze belé na oya muke ozwaka otalika quand même que non ngapé na zo atamo $1000 oyo na kende osala tana somba tamule na ki osala e ozala bien o mona ke ba ko faciliter ba mais to zo charge nyonso to la ti sata e pa ko konzi amboka mo konzi amboka za na ba collaborateur za na ba conseiller na il faut ba simé ba ye ba ni lo ba osala avant to ka bona na yo mo ali lo ba muke na likambo etali quand même na les kambu ya seni oye ko le sabatu mbutungu to le kimi yo image na yo raisonnement na yo ezandenge nini ndeko boni omoni likambo seli tso moni na seki boye na zo mona ke mboka na biso ko ko décoller te na ba makambu yo bazo répéter ka ba bêtise moko na zo ba ona sens nini pona na ko mo singa ko seni to banda ko voter président ya seni na suffrage universel to ke to sali ndenge ba sa ba vote to voter peuple nyon so voter to trouver président Mongo Yaseni. Na lobi bongo po anini. La fois passée zage, malonda, malonda, malonda za mupanzi. Même église yo ekomi osala politique, bazo lingo ba bimisa moto. Église nina. Église catholique ko? Et comment ça la politique? Mais comment ça catholique, et comment ça politique? Ah bon? Il faut pas que baba créer mon ministère intérieur ba bando ça ba bando ça politique parce que magambo tozo mon ezo sous normal te. Comment boza wit? Boza wit église six déjà basi ba poni mutu. Donc, bino, naïve te église en haut, bah pour n'a gagné tribalisme ou bien c'est quoi? Bouza ah, oui, église, bang. Oui, oui, bande wa kimbang, bah bimisi moutouna bango, oui, oui. Si église, et ça, si ma moutouana. Donc, le rôle moutouana, comme on est à Sokika, quand tu es bani na ka, malamoko, eko niko gêné. Denis Kadima? Oui, Denis Kadima. Donc, bilo wa neza souna sans te, bah lo waka, la loi le plus fort, c'est la loi de la démocratie. Bato baponi bao baza 6 baza da ebele démocratie pe singa ranini bao baza ebele nde bato bako bako gagner boza 6 si e boza 8 6 baponi mutu moko bino mi bado ale résister bozo résister bozo tena ba groupe moko ya ba individu bo telemi po baza bato ya nini ale bo vanga bo bandu ko ganga bozo ganga kasi yango na ndinga la zo pe ce message na nga na monseigneur Ambongo so linga sala politique ha alongo la sultana tia mpanzi bazu ba église nyonso catholique ba memi yango na nini et pas ministère ya intérieur ba créer yango ba bando sala politique parce que bizo doit pour ça tout que na mpona mina 2023 ndenge na yoka ki il est en retard bazo pe sa wana mais qui a fait ce qui fly salami ba ko pe sa na oui ba condamné nani Félix ba ko condamné nani Félix oui, il suffit qu'à pour la montre Félix à internet sans problème. Mais si il va bloquer machine boyé catholique, tu éviter hein. Bisonyo so to bandai ko bonda na boyo. C'est na yo pour na raisonnement. Ozo mona que catholique za ambo lokaka ka montu ke. Acha montu. Catholique za na ya ye candidat. Parce que faut la monnaie terrain na ye. Oui, faut to lo badikolo. Catholique za na ye candidat, il faut ka bocha candidat na ye. Et puis bon, on a déjà joué, bah, Nicolas Zoukine, bon, résultat, bien, bon, moi, non,
soki ba église musu ni misika mutu catholique akobo yango bango na ICC bakobo yango. Donc catholique azana candidat na ye o aza bien connu candidat wana il faut azala contraire na tribu ya bazala tribu mokote na chef de l'état na ebite soki politique koma ya bongo. Ah bon? Oui, merci beaucoup ndeko bonista. Merci nayo to sali penza moi vraiment moi débat moko ya merci ngape na sepeli moi lilo moko na suka na ba nyonso balandi o monde mobimba moi lilo ba ya suko ko yebisa lilo balanga ya suko isaka ka peuple congolais to za distraité mboko iza biso nyonso totala makambo izuleka na mboka to za pesi ma ba oyo basalaka que mboka ya avancer to soutenir mokonzi ya mboka mais lilo balanga we touchaka na mingi eza makambo ya Kasai. Onyon so azana bonne foi to meka ko sa dynamique mo boye poto sunga bande ona biso bazana Kasai na sepeli pe na initiative oyo mwana mboka ndeko eleze asaki dernièrement akitaki na Kasai kuna yemoko asungaki pe apesaki pe mwa moke oyo azalaki nango na sepeli akina ikanisiwa na ezaki toko. Merci beaucoup. Merci beaucoup ndeko bonistar. Merci to komi na suka émission na bino bolinga kamingi ya arbitre ya peuple lelo boyebi yeme ya loba na koko suki sapamba te sans que na betele bino disusu piololo po elanda bino ekanga bino matanda ponye siko zali ato batame na toilette bima ozawa tous les services ya sécurité matanda ponye azomona na tendenge nini bato a DGM abimeni wa seko zanga na kati ya plafond sifle ekanga bino etele siko ozali kamba. Merci beaucoup to komi na suka émission na biso. Merci na équipe technique et accompagner biso mokolo mwalelo ndeko Nemi ndeko Jacob ndeko Badjo ndeko Gaël bazalaki wana pona kolambela biso makusa ya lelo. Merci beaucoup na honorable Okikalonji atika la malamu zamba pambo la bana nyonso ya terre na peuple congolais et longo. Merci.